Mbote na bino mingi bandeko ba abonné na ngai na ba baza ba abonné na ngate on peut pas côté tu as découvert arrête qui nous chez TV na pesi bino ba mbote mbote na bino penza na e a pour na côté ma ko remercier kaka boba ba sali sanga na YouTube ba mi abona ba talangai en tout cas merci na bino na ndeko pesa il faut qu'on soit reconnaissant ba to baza mingi bazan à France, bazan à Paris, bazan à Amérique, bazan Afrique, bazan Afrique du Sud, bazan à Maroc, bazan à Norvège, bazan à Espagne, bazan partout, nous sommes chacun le boko na chaîne Nangaï. La personne merci sans oublier oh ya mounéne groupe ya la team live. Vous avez belé na bata sika et oyo ezo talem oyo astala kalatin live eza mama kutimie toko pesa yena yepe merci do sako na musala azosala kitoko azana de groupe wana ya live na oyo ya likelimba azosunga makasi na pesi merci na la team live mobimba bayo bazalaka na bo babima bo bazaka toujours basunga biso na pesi bino merci mingi babi photo za reconnaissant. Sans oublier que pesa batu nyonso akala ya team live tozana ba ya mokonzi tozana moko mama présidente mama kutima afrique tozana ba ngunda tv tozana papa bonheur tozana papa pangi tozana hm la benga ka hm nene tozana ki pela mama informe mama mbiye nyonso na ba oba koti siko baza mikolo en tout cas to pesi bina pesi no merci ba ki si un plus na pesi famille PDKP ba merci na pesi Belinda la Benz utak tindika na kota na live na la team live merci na pesi spe merci mingi sa ko bosa na Nadine Bola na mobani papi Bola no te bolinga te na kota YouTube et loko banda ko lukaki na zo na YouTube na zui yango na komi monetize merci na bana na bino ba participa ka merci na yo Nadine Bola na papi Bola vous participez pas à payer ma casse, faut tous la reconnaissante, reconnaissante d'être dans un mois la moisi, bien reconnaissante, il faut tout payer ça car tous la reconnaissante, la paix merci na mboyo moi ce qui toque moi en Allemagne, la paix na Francine moi ce qui toque moi en Allemagne, la paix merci na moi na Paris Arlette, la paix merci na charmante moi en Australie, la paix merci mingi sous sans oublier Rebecca Mouya, na bala na ngao, na boti na kati na ngao, basungi nga makasi. Nzamba bakisi ya bino bala na ngao, na pambo di bino na benyir, bano areta bota, basungi nga makasi. Na Rebecca Mouya, basungi nga makasi. Merci, nzamba pambo la bino, sans oublier Pasteur Francis na kati Amerike. Merci. Na o nyoso bana Facebook, oye, bana Facebook. Facebook a toujours les colos. Moi, je suis sur la Facebook pour la vantir. Mais il y a la qui sur Facebook, na zi o yo na manda koluka. En tout cas, merci na bana Facebook famille, Facebook mobimba boza mingi moyena tanga ba kombo ezate. Merci na bino bana Australie pe ba tchaka loboko na ngai. Eza ba miso ba noko kusa ki mama arrête tomi abonné même tout ba tala kala bangote. Nzamba limi se bango mais o ba manda ko tala. O pe ba minanga ba page za na kati. Ba Kinshasa, Makambo, ba Luanda, ba 24 News, nyon sur la paix, bino penza, merci. La paix, bino penza, merci. Merci, mingi. Bango nyon sur merci, ba na Facebook, ba na YouTube, ba na WhatsApp. O nyon sur ba yi ki atalaka ngayi. Atalaka rete ki lumbu shimbo, tivya ba kisaka MPC. Merci. Yango walande la zana ngwa akulu ba ona na koti ke ami abone. Le komi suko msala bo kota bobo. Ata suki to si, kisi to komi boi, to suki sana Makambo te. Boko tabota la bisoye, boko tabota la bisoye. Boko tasko mingi spe musali bande kitoko. Poza na mali bari mangwe sila rate ba ya mwa si ezeka po na remercier. Ma po il faut que za reconnaissante na vie. Na za très reconnaissante na binu ya mwa bi. Ba na Facebook e oye, Facebook mo bimba o ba participa ki ba ami na ngaye. Ba na YouTube, ba na WhatsApp, ba na Team Life oye. Oye azoli nga kokota. Poma kamone ki ndeli boso. Azwa ba air mingi, azwa ba abone. Boke na Team Life. Eska mama ku Team Africa zo konza. Boke ne wokota, so wokota li kelemba. Aza na formation. Formé mingi bokende boko no kota boko zwape eloko kitoko bozoluka. Ok, bye. Ezo abino molobeli
arrête qui l'ont bouché au TV, ma soleil, qui toco, ma soleil, ça wow. Félicitations à moi-même. Bye. Ok, mbote mbote na bande batali avec le chemo TV la télé mais on a pesa bino merci pour la monétisation na Facebook mobile merci au ba kota ki pour mi abonner na YouTube nanga na pesa bino merci merci mingi mingi Facebook oyé ba famille nanga yi ba camarade ba na ma ba l'Europe France Afrique Amérique merci merci mingi YouTube nanga yi pesi bon. Ok, bye. Ok. Ok, vous m'y abonnez à la chaîne TV. Yeah, understand that because I put my channel. Kota kota vous m'y abonnez l'air et grave. La Ariette qui nous bouche. Kota kota vous m'y abonnez. Et salut. Côte foule. Et beaucoup de côte bien. Félicitations à vous. Il y a monétisation, il y a rien. Ok. Comment? Comment? Yeah. Non, take photo.